Botemingi na bino bande ko balandi ya kimbangu 21 aizelo ya bino Jomak. Papa Mabize o yazali bongo chargé des missions spéciales ya 3 égale à 1 kamba a bandi lisusu. Asalinin. Ndenge bino boyebi ke Papa Mabize azali chargé des missions spéciales ya 3 égale à 1 kamba après ba échec nyonso o yazwa na tina ya kubundisa bande ko ya 26 égale à 1 o bazali kubundela bomoko ya bakimbangiste. Abandi lisusu makambo na ye. Asali nini? Tanto zonga tokota na mozindo potome ya koyebisa bino nini yango bazali ko prepare. Maman Ranons Weyi de la Belgique. Vous êtes bien sur Kimbangu 21. Kimbangu 21. Is the best. Kimbangu 21 is number one. If you want to know the truth about Papa Simon Kimbangu, keep watching Kimbangu 21. Kimbangu 21 is the best channel. Keep watching. Keep watching. Eleki moi mikolo ndenge boyebi totala bamboko yo misala ezalaka makambo ebele ezalaka nazozwa ma chance mingi susite moi ba periode parce que nazala moi ba projet ebele o nazoko travailler nango ezosenga talaka ba technologie ezoko changer ba cour makambo ebele ebele tozoko salaka pona ka ko avancer musala ba Papa Simon Kimbangu ezoko empêcher biso to sala pena ndenge ezalela ki liboso meza ka temporaire. Donc, aux hommes et la dingue travaillent comme ça, les bossos, bossos, la patience, n'est-ce pas, que Batébé, déjà, Baza, déjà, Kouimaïma, qu'on s'est posé ma question à la dingue, Tozali, tout va la narration sur Facebook, Baby, qui m'a la moussou, tout ça, rappelé, direct, sur ton monique, tout tient en gros, na YouTube, tout l'exaré en gros, na YouTube. Donc, on paie ça, Mbote Nabiso, na papa Didier Mateus, Didier Mateus, Yazali, le big boss, Yazali, Penda, na Kati, ya Kimbangu 21, ba O, Penda, ba dako Simba, Kimbangu 21, pour ma solo, ango, Yazala, Kandenge, Yazali, donc, Didier Mateus, Mobali, ya Mama Ida, mère de la nation, Azako, na Kata, Belgique, donc, si on continue à Belgique, au moni, papa Didier Mateus, wana Penda, au côté na Belgique, donc, mère de la nation, Mama, Yabane, Bele. Solo ekuti kala bele solo elukuta ekuti kala bele lukuta tozali kokende awa lelo tolingi tolobela likambo ya Papa Mabize ye azali charger l'émission nakanisi na salaka documentaire moko soki bokoti na YouTube wana bobedika ka charger l'émission 3 égale à 1 kamba. Bon, mon documentaire, mon salaka, n'expliquera pas pendant mon marambo et belé, et n'a tchak qui bisou dans le système à preuve à l'appui. Surtout, le balikam, tout le baron kakate, tout le gars, tout tchaba preuve pour vous mettre à vos tala, nini ouyo et zaligo salam. Dans le documentaire, on a expliqué ma rambo et belé, on a l'ingar au bandela, parce que dans l'ingar, on a zoomé une minute, moi, mouke. Dengue boye belé lingomba et Angola. Bangolais, bah, zoa qui décision. Ba monique ba église et komi mwa mingi kuna ezo ko sala pe désordre mission sto ebi na mboka sika to uti ba mangomba moto soki azo ko kozwa musala te to aza na mwa ba crise na ye azuka mwa ba bandala la kangisi ale e komi église donc église et komi le rôle la business moko boye désordre les akimi mingi pe na Angola ba moni gouvernement ta la bi ba désordre to lingi yango te photo zongi sa makamu na ndenge zalaka. Alors, bah, décider que babi, to pesibinoti le 4 novembre, le 6 novembre, sur une abosanité, bah, oyo nyonso bazali, na ba situation moko illégale, bah, ya quoi enregistrer ma ngomba na bango, et to rosé na bango bazal au moins na 100 000 bandimi, et bandimi wana ba kene ko s'enregistrer, bango moko pour ba compte, bango ba yo ba ke ba na bandimi. Et puis, pena ndenge ya ko sambela, fo bozala na esika ya malamu, oyo ya ko sambela, pour na ba permettre bango. Alors, et ça, là, qui m'a polémique, et belé, bah, belé, bah, yimeri, maki, et, n'est-ce pas, bah, église, et belé, déjà, et kangami, n'est-ce pas, bah, mon awana, bah, policier, bah, zoko tambo la pena partout, bah, zako kanga, bah, église, oh, et ça, légalité, parce que, bah, ngole, bah, lingi, mo boulou, na kati, ya mboka, na bangote. Né, y'a, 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 conflit y'a, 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 bato bazo ko luba likambo ya Nzambe ba ngonde mutu bako lak exemple na makambo ndenge tambola na mokili ndenge biso stoebi. Alors et cela qui moi va polémique ba tebele ba ndenge ko luba papa Paul azo linga kangisa église ya 3 égale à 1 ba miso bia te azo linga kangisa ngote kutu ya zo linga lobela makambo ebele bele e loba maki
Mais ce qui est vrai, Ezali que papa Paul qui se loquait le na gouvernement angolais, a fait bango église qui mbangi c'était à en Angola et ils ont la porte ya kufungwama. O Ezali ko senga ke bande ko nyonso sans condition. Oyo ba moni malamu ke ba ya ko sangana bande ko na bango pona ko kumisa komba papa simo kimbango. Ba porte ya kufungwama. Parce que réalité ils en Angola, ils ont le rôle ils en RDC. Majorité abangolais bango balobi ke biso toko kumisa kombo ya papa Simon Kimbangu pe to lingi bo moko to za na besoin ya séparation te séparation wana ya ngonde zo mais mama kambo ebele ya pasi na kati mamboka na biso e bande ko ya 3 égal à 1 oyo ba mona ke makambo ngo bazo lo ba wana eza ya solo lelo mingi pe basi bazongi na bango na kote ya 26 égal à 1 e baza na bango na kimia ba déranger bango te situation za nango bien. Mais la grande si na salaka émission moko on expliquer que bino kala mingi te ba balandanga bo ebina lobaki ya ngoke côté ya 26 égal à 1 na Angola bazana posa wana te ya kunyokola bande ko na bango bazaka na posa ya kozala bo moko pamba te ya ngonde loko isenga maki to isenga maka donc go baba ka bato nyoso bazali ba Kristo o bazali ko sambela eloko basenga ezaka bo moko ko limbisa na makambo na nyoso ndenge to ebeli. Yangwana bango discours ya kote ya 26 égal à 1 angolais ya like to wana besoin ya bomoko mais ndenge to yebeli bande kona biso ya 3 égal à 1 o to zomona ba, ba division o ye wumeli ti na niveau e komi boye parce que to yebi ke 3 égal à 1 kamba azana posa ya ko panza ba fami azana posa ya ko sala ba makambo eza ke biso to yebi o eza ke za malamu te. Et na yango ba sepela ki ne loko wana te ndenge nini gouvernement angolais et comme isko ko yokela mingi bande ko oyo baza ko bundela momoko ne dolobi 26 égal à 1 donc bon moko na papa simo moko na kati ba sepela ki ne loko wana te ba kondinyonso oyo ya Angola ba yebi yango malamu ke ba document légal ezali oyo ezola ki saki église kimbangiste ezali oyo ezali reconnu na gouvernement angolais ezali ba ndeko oyo bazali koloba bomoko 26 égal à 1 wana yebani na président wazaki liboso Jean Lorenzo yebani na pardon yebani na président wazaki liboso Eduardo Santos yebani na Jean Lorenzo yebani partout na ba konzi nyonso Angola, bah bien. Na période, na kansi na documentaire wana ya chargé de mission, na période ya José Eduardo Santos, ameka ki ko tinda bato ba kende na RDC pour na kuluka ku yokana ya bana papa Simo Kimbangu. Alors, atinda ki na mokonzi ya délégation ezala ki Louis Ngimbi, wa zali bongo mokonzi ya sika. Louis Ngimbi akende kuna, ezani yonso ba détail nango ezana documentaire wana boko mona ye moko pa lobaki pe. Et na mukuse nkamba alingaki makambo ya boyokanite tango bazonga ki bapesa ki rapport nde gouvernement ngole bazwa ki décision babaye ke même na makambo kulumbi ba ko permettre ya ngote Jean Louis Ngimbi lobaki soki papa Simon Kimba onkiangani ayena ngola wana loba ngana zali ya ngolete nde basala ki nyonso ke ti lilo to kama makambo kulumbi ekota mai parce que gouvernement angolais o eza ba vérité. Et ça, les cambés à silicaté, c'est une vérité. Parce que, tout le monde les barrières, vous pouvez faire des informations, vous pouvez faire des bises, boy. Aïe, vous avez besoin de lire un bon, peut-être, vous avez besoin de lire un bon, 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 mais autre chose, vous avez besoin de lire un réalité. Ba konzi nyonso ya Angola ba si ba yebi ya solo penake nkamba ya ngonde zali kuboya bomoko ba yebi yango polele mokonzi azalaki liboso oya ye sima ba ministère nyonso ba yebi makambwana mais likambo nino biso to yinto lobela lelo ya ezali likambo ya ke le 23 novembre oyo euti kolekawa papa Mabize chargé de mission ba uti ko sala susu dossier mususu oyo bake ko kotisa ba kei na ambasade ya Angola kuna na RDC donc bake ko so na ambassadeur ya Angola na RDC na documentaire ya chargé de mission wana bokomona nani ambassadeur wana zali wana
na moi extrait odo chela kibino ba keli sous ba ambassadeur wana mais na libo na moi extrait il y a introduction il y a documentaire wana chargé de mission ona salaka bona na moi introduction nango o ba limba na intégralité boko landa yango mais bona na moi introduction après na kozonga na sabino nini oyo siko lelo boye to zolo ba wana moi mikolo mikuse ba kende ko sala kuna bolanga solo ekutika la bele solo elukuta ekutika la bele lukuta tozali kokende na tango bakimbangise ya 3 to ya 26 bazali ko yimaima na mibeko mabe o nkamba ute kubimisa na lukuta kano ba ute ko salawa na avril 2018 nkamba tikali simate bazali toujours ko foncer na mibeko na bango nde na mokolo ya le 19 mai 2018 nkamba décidé ko salela ba recommandation o ebimani na kati ya lokutakano moko na bango ezali ya kokende ko attaquer bisika nini oyo batu ya 26 bazali pona ko botola biloko oyo bango bazali ko benga biloko ya lingomba article 4 lingomba esengeli ko sala commission ya batu pona ko kutana na gouvernement pona ko suivre biso banda ya lingomba na biso oyo batu ya lingomba ya 26 egale babotola wana bamuta tobongisaki ndenge wana komisio ekosalema tokutana na guvernema na mokolo ya le 19 mai 2018 ambasadere ya Angola na RDC abengamaki na lombango kuna na nkamba mpe bapesaki ye mission ya kosilisa makambo ya 26 kuna na Angola selon article oyo ratelki radio télévision kimbangisa ote koposte awa na Facebook. Tango tomoni article oyo ratelki radio télévision kimbangisa va komaki na Facebook tolobi film oyo tosi totala yango deja pe toyebi bacteur principal ya film oyo nde ekipe na biso ya investigation ekotaki investigation po etala soki penza ya solo film oyo yango nde tosi totalaka deja solo ekutika la bele solo elukuta ekutika la bele lukuta tozali kokende na kanisi bandeko bino moko bouti kolanda mwa intro wana bo comprendre et le même ambassadeur le 23 novembre awa ba kei ko pesa ye ba document ba dossier ba lobi oyo nde ezali position ya église kimbangiste oyo na siège na ngo nkamba ndenge yebeli ndenge église kimbangiste sengele tambola bazwi ba document na ba koti ba lobi ekende to kende na o gauche droite te bako kende na ba moyen moko oyo baki baki na ambassade ba pesi ambassadeur wana ambassadeur sikoyo ye akomema yango ake ko pesa yango na président comme ça président Jean Lorenzo atara yango aye ba donc ba ndenge ba koti ba document na bango yango na ba nini yo bango balingo sala selon ndenge papa mabiza a pesi explication sur la ligne na exception les kambo eza pona nini parce que mbala mosusu bino bato boza peut-être na côté à 3 égal à 1 ou bien à 26 boye ba ba makambo te po makambo le kaka mbang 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 mutu moko azoya azo beti la yo lokuta et on dimi na yo pe parce que bomoni ke papa mabiza linga sala quelque chose donc vous savez non gouvernement angola il y a un gouvernement angolais et là le na RDCT bangolais ba lingi le sous buzoba na bamboka na bango na mboka na bango te ba lingi buzoba te to bazana ba décision moko ferme to ebi ke makambo ya mangomba na Angola etala maka na ministère ya culture mukonzi ya sika o azali na kati ya ministère ya culture ayaki na golf a solo la ki makambo mosusu eza makambo peut-être ya koloba awa boyete na polele mais makambo eza na ndenge moko ya kosakana te oyo ke mko mosusu nasalaki mission alobaki soki bato ya 3 égal à 1 ndenge lelo bazolobaki bakokanga église ya 3 égal à 1 na Angola soki makambo ya ndenge wana ekosalama ekokuta jamais kote ya bandeko ya 26 ekokuta kaka pai na bango moko na babiloko neti ya boye parce que pourquoi qu'on touche déjà l'ambassade bon l'ingé bon bandeau sur quoi qu'on touche déjà l'ambassade si qu'on l'air bako benga mon panzio babi mon siko bino des autres l'ingé tu bino bon l'ingé nini allez et comment siko ma kambo le baba nako benga ka siko papa pola ke nako répondre baba nako benga siko ba kondi ba répondre siko bon l'ingé ba pe sa explication nini balobi kuna pe na kati ya ba document na bango na ba côté si balobi mutu oyo ba nommé président ya collège
oazo représenter Angola va nommer photo na yango na bozo mona wana mais oyazala ki liboso abundi a meki makamunyo sa kokaki yango te abeta ki tolo ke ye abota man Angola ce qui papa pour la keyawa ye pa kokende ake ko loba boy ce qui papa pour la tsale ba kotoyo ake ko tala ba ndimi kotoyo ye pe na mopanzi a kobeta boy mais lelo a ce qui wapi balongoli zoma Daniel Sebastian da Silva ba bengi si lingomba église kimbangi se kuna na stade na compte ya fête ya indépendance je crois que na fête mongo boye ye pe na ndenge na ya fofilé a sali coopération à l'époque ba to ba filmer ba kanga ba photo ya lo ba pe ye pa zalaki ba yamba ki na ndenge mongo pe na officialité parce que o ba yamba ma ki officiel les zalaki papa Paul ki se lokele a yaki na leki na tapis rouge makamnyos ya lekel na mopanzi a ye lokola commando na brutalité nyons et les lots à ce que appelle balongoli parce que à koki makambote balongoli bah ko remplacer ou bah ko remplacer wa donc makambo nyonso tozo balabino eza pona ko fungola bino misu bo comprendre batunini ya nzambe oyoke boyoka ni fona no batu ya libanda bate ya bango eza normal te eza normal te yo mwana nzambe oyo singelo te ya ba politiciens. Les lois biso sont mon kitolo ba papa de ngenda lobaki ba tourna ba ko ya pa ina biso tala mboka na biso ndenge komi les lois ba politiciens ba yebi les sous ba sala nini te ba simba koto mabe ba kende koto mabe siko makambo nyonso oyo papa de ngenda lakaki alobaki ba tourna ba ko ya pa ina bino siko mingi pe ba kimbangiste pe tozo pe fier tozo zela bo bien ndenge ba ke kuna ba ko suka. Eh, ma politicien wana bako suka, biso bako ya bozo beta tolo. Siko zo beta tolo sali nini, po ke maka mounyonso, oyo papa, diangenda, na ba papa misa ba prometaki, ke ojo yango to sali nini. Siko to tali to mwana ke ojo to sali za bo soni. Siko plase ba papa baza bazane sengwe ya ba kimbangi stete. Papa simo kimbangwe sega za zane sengwe na biso atamu kete. Siko makambwana ya kitoko oyo biso zoze la ke batu wana ba ya, poto la kisabangoni. Siko batona ba ya pa ina sutra sa ngone ne ba yinana parce que ku yinana o ya 3 égal à 1 kamba ezali ku yinana officiel ba wana baza batona bisote matanga wana bokoko kende ya ngote ebele baza wana bozana ba Paris partout nies na yo a Bali ozana okenda na Maria na Maria Joanate pona nini makambo église pona église andenge nini wana ataka kutuba sataniste ngo ndekola ya kufi baba mono kuna te kanga photo te okena kuna robomba ma on les églises ndene après tozo zela bilaka après pe ko sala mission bo fande tolo bele la sir Simon Kimbango to sala conférence tolo bele la sir Simon Kimbango to mokili yeba ba mission ba ko ba moni joma tango ko zolo ba makambo na folo ba po mokili yeba siko mokili soke yebi ye po te ye en eh Donald Trump kuna akoswana na muti ya Kore aswani alembi abe atoka na biso ba yoka na bango siko ba yoka ni makomi bien siko soki ba ya pa na biso poto te ya bango nene bo banda soko swana eh ba ya pa na biso te ya bango nini eza soni ezali soni tango to zela bilaka siko to sali nini po ke to zela na ndenge ya malamu to sali nini. O toto sala lelo, etan ke ban avapas mou yiba yon, eza soni. O ko sala pe mission, o toto solo la sir Simo Kimbango, o toto lo bela, toto devlopi maka mwa Simo Kimbango pou moukilye yeba. Moukilye yeba pou apre, ba sala na yon nini. Paske yo zo te a en. O toto te a bangbo kabwan. Ne lelo, to lunga to lak sabango ke tala mboko nenge senge li boye. Paske papa beta ki li sese ya mou meli masanga o. Et bien les petits affaires, ils vont battre quand ils m'abordent. Tu fais parce que papa n'engage la loba qui ango. Que tu baso kenewana, bako keneko tout en anamir biso tu fais ni awa bako ya pa ina biso. Si ko ba ya pa ina biso, si ko na n'engage tu zaboye, na ba bimimi, ba en, ko kabona moko boy officiel. Parce que mon ango te que tu tu sala soni. Et loko moko kaka peut-être ko loba. Ah, oh yanzambe zalaka yanzambe. Oya nzambe le kakate, biso nde toza ko zwa retard. So ki nzamba sa apesi likam, generation oyo, eko leka, e sa lepe passage ya vide. Paske mi kona, biso na mokili awa, eza ya ko konde.
ebele bazalaka ne mkonsona lobakango na bato balandanga mingbaemi mutu mwindu ne siba misusu na nalo bana ezo sepelisa bango te bazoka kanda mais eloko nini pa ya mutu eza punition ya solo eza ke yo zela yo yo zela yo yo okufa yo omoni zoba ya mutu mwindu ne bazalaka parce que ya zomona ki vraie punition on nzamba ko peso eza boma yo vraie punition nzamba ko peso ba longolo musala ba buku makolo ça ba faux punition. So, yo, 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 zela yo. Parce que yo zo saka na nzambe. Parce que azo mona wana, azo souwetele yonde, ma be. Parce que azo mona pa ina yo nzambe pinisyo akope sa moutu ya makasi. Eza abo maye. Lukuta, wè za fo pinisyo pa ina nzambe. Eza ne sika ni ni so mona ke, moutu wana akufite po abo maramibe go bien. To moutu wana za telma malamu a vivre 250 ans po aza moutu malamu. Dans un pays, ni peut-être que vous avez dit que vous avez internet, comme vous avez dit que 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 oyo kayango yo moto simba ka bible moyi ba makamba nzambe bien te vraie punition ezali akomisa yo motema makasi ndenge mingi katna biso sito koma motema makasi wana pona koloba bino te ndenge mingi deja to koma motema makasi parce que na l'air wana oko reconnaître les sous ma bete koye ba ke likambo ya kamabe parce que potang yo kokufa ekuta yo na position wana parce que balobi mutu oyo a reconnaître mabe pe a sengi bolimbisi nzamba olimbisa e neti muyibi na kwa na suka ya vina e vine mo mayiba kayiba kayiba mais na suka a reconnaître a sengi a koti mais yo siko loko wana o esala ka muta reconnaître ma longo lango wana yango de vraie punition o ba ko pesa ndenge mingi siko yo bozo mona ka ke makambo zo sale za bien bo kan mutema do ba pesa mutema makasi o se ba teke ki ennemi o yo zana ngo na kati ya ba famille na yo na kati ya ba ndeko na yo yango ne ko zangisa yo bo konza likolo yo ko comprendre ngo te biso za bana papa Simon Kimbangu kiangane toko kota ingeta alors, balou, qu'on a mouté à ma bé, bande, qu'on a eu aux autres, l'ingo, ça, les sabamode, parce que baza batté à 26. Bon, parce que baza batté à 3. Yamon ande, l'ogo, go zang, sa yo, bo konza li kolo. Et yo moutou, o lobi, ke, nga, za mona papa, si mo ki ba, ki angani, mon li, mon santo, le Saint-Esprit. O komon a yo, zo, bundi, sa bande, qu'on a yo. Quoi, les a rôle, na yo, te? So, ki yo, lobi, ke, yo, za moutou, ma lamo, o za mona nzambe, normalement, faut sambe la pona bango. Faut senga pona bango. Faut ke de kota la bango. Oloba, ah, papa Simon Kimba, on kyanga ni mo li mo santo, lata jomak, limbisa e, pesa e mo nene na yo, a comprendre, voilà. Wana soke papa, nzamba atali, papa Simon Kimba, oloba, ah, oyo pena za mwana nga ya solo. Mais mingi bozo sala nene, parce que bozo abati ya lukuta. Ofandi bozo koma, yo, zela yo, yo, zela yo, yo, obandiko finga. Oza mouti ya lukuta. E loko zo laksaki, oza nan zela ya mabe ya mwana. Parce que misala, ozo sala ezo laksa koza na nzela ya malamu te. Ya wana esika oto zali, lino yo batu loko na bamabi za ye na ye, azo kosa na polele bo epena, batu me bazo tala ye, ye azo zwa mbongo na ye, mbongo bazo chaya ntinsa ni po esala musala ya mize, kusala musala ya mize te. Siko poto mbi kende kuna siko, bon babi bo ale, ambasadeer pa zwa mwa kukana ye, ambasadeer ba futake kombi. Babi ya tali babi bon, par mwa ambasadeer wana koko malemi su atana ba 6000 dolar, bo mwa mele 15. Lokwe zan mbonga, si zan mbonga mle 15, mbonga yon foto kata mwa 50 mil mongo bo, siko babi, so ba beti ambasadeer azu yango, ambasadeer a Rolex yango, nenge ba salaka yango li boso, na ler ya Eduardo Santos. Bako beta ba nini wana babi ale, nga siko mabizu nwa la sakina zan ganki. Lukuta, nyon so wana, eza ba teatre. Likambo eza gana ne bandeli nango, pe na suka nango. Mokili ya lelo, eza mokili ya lobite. Oh, nyo sezo salama lelo, deja, ebele oye baza maele, basi ba komponde deja ke makambo yo, ezo kende na kote moko boye. Paske mingi lelo, to kosami mingi, okumona mutazo betre li solo moko boye, azo zoba yo, yo po ondimina yo. Nenge ni tata pasteur, ne eglise. Yeah, tata pasteur, il y a trois égales. Ozo yo kanga yo tata pasteur. Onga tata matondo mbiye.
onga tata boy o leki oza ko tiola papa ki solo kele ozo la ki sana batu ya mukili ki papa ki solo kele za ki muti ya mobulu to ba papa o ana bazala ki boye oza ko finga lingomba après siko ozongi ozo ba ke ngana za pasteur ola ti ya veste ya pembe o che cravate faut za na soni. Photo na Sony. Ce que les lobes à combattre à Batunyos partout, comme ça, la vidéo, ils ont critiqué comme ya papa Simon Kimbango. Bana ba luki yango. Et ali yo nangai autre ali ko mema makambu ya mabe, biso ma to luki yango. Biso ma to luki yango. Parce que ma kolo ba mino ba bidam ko jamu ko tanga na binemi. Ta mo konzira mino ko ba relaxion ça, puis ko défense no ça. Défense no ça. O ko fanda pele bosa TV bo bido relax ma kamba Simon Kimbango. Ngashiko bon mon makamboya soto chapembeni to laksande munene ya Simon Kimbango munene ya Simon Kimbango ko laksana bizalel na yo taba mo oh ya za différent nene ya za bolingo ebele boy oh ba ko kamwa yo taba ko découvrir azakane kimbangiste yango za bongo ba to ba kumisi nzambe na yo mais ko za te na ba théâtre pour lo ba kitoko nani yango wana ako kotsa mutone ngoma pa lo ba kitoko eza lukuta ye moko Simon Kimbango azwa kabatu na ye, azo kote sa bango. Parce que, so ki ome kende zwa mikro, to kende tuna batu. Mama yo kota ke glise negini. Ba amu ke, owe wolo wolo na kota ki pona yoke matea kitoko. Ba amu ke. Oko yoke ate wa wolo na kota ki pona yoke matea kitoko. Muso kaka na bota me kimbangese. Muso kaka o na mizik, na sepila ki na mizik mingi. Muso kaka o boye tout sa. Ba zamu ke, owe wolo wolo kepo, na yoke ki matea kitoko. Ye moko Simon Kimbango ya zwaka batu na ye ayaka na bango. Mingi le bele bele bazali banda. Okoko peta na oba diskour andenge nino lobyo matili kolo kiti na se. Men soki nzamba touche mutema ya mutete mutu wana wosale lo mwote. E loko ba sengwe zaka ka sokola esika biyo zali. Soki bozana paroisse moko bo hoto wakane Europe. Hoto wana bisika moko bo na peyi moko bo hoto wana mwa paroisse na bino. Bino ba obo yebili kamba nzambe avant, fo boza la nabo lingo, boza la nabo yokani, e lingo la ksake, bozo sokole sika wana. Kom sa, soki ya zui batu, ako yana bango wana ba kutike sika ba kombo la ba kovanda wana. Yango tu mwana kamingi na ba pakansa, bozo wa mutu sika bu akimi. Musika mga ba songi songi bandi mutu akimi. Mangomba ekola kate, pona nini? Ekola kate ndeni. Eske zo zanga ba pase kamalam? Ba tebele ba zana ba donya kolo bali kamba nzambe. O pese miko wa wabu sabino, ayebi balabala ba matye. Ayebi, istora papa simo yimango e bandeti na suka. So o pese miko, abandiko lo baba, omoni pwe o ye koli likambo. Me eske yangwana pendande ko chake, batu wana o bako ya, batika la wana pona ba istwa. Kwa yisaka ba istwa? Yisaka ba istwa? Me apartira bo lingo, bako tala, ah, batu batande mususwa. Oh, non kimbangi sana bo invite na paroisse na bino tala ngoya, omoni ke, ah, bo viva kandenge moko boye ale akomi na posa yaka wana mingi yaka wana lobi lobi pa zwi ndeko na mususu me biso zana ba en na biso ba songi songi ko tongana ko jijane makamba pam pamba après tozo komi sa chiko ya lengana teka kitoko lokuta eza ba théâtre eza ba théâtre parce que eloko eko benda ba kimba ba tuna mukili ba ya e pa ya biso eza bizaleli o tozana ngo entre biso. Okoza na mabena yo, mena bolingo le to sangani ensemble, to koko tonge loko moko oyo koko sala ke lelo bato ya mukili, baye ba biso. Soki to solo ekutika la bele solo. Elukuta ekutika la bele lukuta. To zali ko kende. Mama Valence Weyi de la Belgique. Vous êtes bien sur Kimbango 21. Quand José Maïngi, en France, vous êtes bien sûr Kimbango 21. Namberwa. Monaco Dembi, from London. Kimbango 21 spreads the news. Kimbango 21 is number one. Stay tuned. Mama Nadej, tu cours grade Kimbango 21. Maïngi, Mama Pierrette, vous salla. Niko kumungini ya Switzerland. Mii na jama yangu. Tunafataka Jomak ndani ya Kimbango 21. Kimbango 21 Jomambo. Sawa Marlene. Sawa partiti yangu ala.
Você está assistindo Kimbangu 21. Liliane Mousselou Garcia, na Suíça. Yaikele Kimbangu Makumizole, na Moçambique.